Ndenge bato bamonaka Kabila aza danger, ok, ngai namonaka Kabila sakoma mbwa kopale. Ba beret rouge baye bafingi Felix. Yango nalingi nayebisa petit wana keba moto oza komeka na ye moto apesi president na yo bokonzi keba après lundi biso nyonso manifestation ya monene toko réclamer la vérité de tokozonga na preuve matériel na cour constitutionnelle toza nango. Bandeko balandi ya emission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino. Pe tika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Bandeko bolandi mpenza ete nalekaki na bandeko bapanzi sango, ba resistants, bato balingi mpenza ekolo bango Congo, bolandi bango ndenge nini bautaki koloba mpenza na etando eke, bino nyonso bolandi bango. Kasi lelo nalingi tolobela nini bandeko ba ngai? Tolobela nini bandeko ba nga mpo ete bobengi bipai biso a enoki ngila jende talo take tumba ba mama adei ntango bozomona makambo bozoloba nini ifoku yo moto bandeko na ngai bokolanda awa nazongiseli bino mpo na nini botala fils mukoko afingaki kabila. Par rapport ndenge bato bamonaka kabila aza danger, ok, ngai namonaka kabila sakoma mbwa kopale. Ba beret rouge baye bafingi Felix. Yango nalingi nayebisa petit wana keba moto oza komeka na ye moto apesi president na yo bokonzi keba après lundi biso nyonso manifestation ya monene toko réclamer la vérité de tokozonga na preuve matériel na cour constitutionnelle toza nango. Sikoyo tala ya soni ya soni ya soni likambo na yo te kolobela bino ba emission eleki ke lembo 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 ekosala mosala nango pe tala Felix na kingakati kutulu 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 kebele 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 pe lokola ye alinga moteke Felix ye wana eh. Sani pe moto ya yambo Felix ake kolia oh maikambi ye sikoyo boyebisa nga ba théâtre lolengo yo peuple congolais yo résistant yo ndeko na nga diaspora yo ndeko na nga congolais oyo mobundela ye ekolo congo ngai congo congolais naza mpe kondima bino isako nkoi plus 49 kilambe bokilo lokondo efa mpeka toyingeta yingeta na bana mvuluzi bandeko na nga makambo ntango bozotala yango bozoloba nini makambo oseye epesaki liboma ezopesa nga mpe nazotoka nazwa na lolengi mpenza ya fefele mama ajawa felix ufa ogwati nana barwandais boye mboka eza na occupation mboka eza na kati occupation barwandais bazoya ntongo bidipoka mpe bomoni bino boke felix alobi na bino ke akotikalaka koteka kabila te piège moko eza na kati te bandeko na nga bosepelaki bolobi babundi mabala ekabwani bao balobi koto na boyi bao balobi na koto bakosi bino o lundi marche ekozala bolandi bato na bango lokuta baye bango na tv bolandi mpe bamediation esalami vraiment bacongolais boza baétranger oyo to boza bacongolais ya solo bino mpenza bapoliticien mboka oyo bapoliti fwadi boza bacongolais oyo boza nde bailoka bandoki anita mabe ifukuyo moto joli kiyedo yaka na raison lobi océan okokufa nakufa te na makambo ya boyo ndoki nde bayaka nde koasasine nga océan bana mvuluzi bandeko na nga baoyo bolingi tobunda mpo na ekolo kongo botelema ko bakongole bolongola kolala ko bashege na ngai ye bauja na ye bino nyonso botelema te botelaka makambo félix ake kolia na kabila félix aleki makemba aleki oyo batielaki futa ake koluka monteke fufa masangu félix félix wa nde bolole félix wa nde nyama félix naza kotya en cause ke yo oza mwana Tshisekedi ata ko Tshisekedi yango abolole Tshisekedi aza bolole akoliaka na ye nde na Mobutu mais asalaki oyo te ayinaki ba rwandais mpe Kabila oyo ayaki ayina ba rwandais alobi toza na occupation na ba rwandais Felix yo okoti lisusu na kati occupation libala na bino wana bokokufa mabele ya Kongo ekomela bino mvuluzi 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 nabeleli yo Vuluzi mabele ya Congo eza mabele na yo mabele ya Congo obimaki pamba te epa na nga oseka de la presse Mvuluzi pesa biso ba position tokende totumba bango tala kingakati bato mosusu bayebi te balobi gom te wana kingakati kabila mokoti kabila osombaka kabila owaka kabila nyongo yo ekolia biso boye kabila yo liaka bolambi biloko eza peuple congolais alei felix ya peuple congolais alei Bolole ya nyama mosusu etulutulu oyo mayele esila ye milangwa na milangwa mino nyonso ekatana ye na monoko bolole basiso nja yo bamvuta yo na idps okokufa lokola nyama zoba ya moto mayele ya lite moto ya milangwa moto ya mbangi wana tala sikoyo felix te felix. Felix asisoji yo bino mpe ba beret rouge Kabila mpe asisoji bino tala Kabila ye wana na nsima Felix okwete bake kolia sikoyo bino bandeko na ngai ba congolais oyo boza kotelema oyo boza koloba bozomona mpe lisanga yango te Kabuya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne bozomona mpe likambo ya Congo mpenza nga oseyela kufa bandeko bozela balakisa bino na bateatre yango basali yo oyo alobi mboko ekufi na kabila fo osombaka ye kabila nde tata bino mobali ya bino kabila nde nyonso ya bino akopesaka bino bapoliticien ya lokuta ya république démocratique du congo bokoyaka bolia minere bokoyaka botongola bafamille na bino bokosala politike ya bapoche politike ya bapoche peuple congolais bima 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 kolanda ata politicien yoko te ya république démocratique du congo bolanda ngai ndeko na bino na baresistant nyonso badosta baking biso tu wana totelema biso tolingi bino baza kolandaka biso ngai ndeko na bino basi bakani ngai ya bamoni ya morenge basi bakani ngai nazali naza katangatanga ngai na bandeko na ngai nakangi kabuya pembeni nakangi montere na ngai melki pembeni tokotambolaka mpo tosala biloba emission oyo esika oyo toyaka nde kobatama na se ya mai tobatami boye Bandeko na ngai, mpo na nini te boza koyoka biso mawa te? Eh? Balandi nga butu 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 na bana bato ya mike mike, tokimi na bango, tokimi na bango, tokimi na bango, toyei kobatama nyonso kaka mpo tolobela bino. Tokosala mpe awa kaka tokokimaka melio mpo kaka tolobela bino. Nakolia kpanga te, nakolia eloko te, tokobunda mpo na nini? Tokobunda kaka mpo na bino. Bolinga biso nyonso basomba biso na Banyamulenge. Bolingaka biso tu tokende kokimaka baposo tolembi mpe sikoyo boye tolo tolo totototo okolekana te esika kolia yali te lima nkesa mpola yomba bete fedi te fedi te fedi mpo na nini nalelaka bino bakongole bonio bonio bakongole tokolala nde nzala mpe biloko ya na boliko tokolala nzala minere yali mpe toya tosangana tosimbana liboko na liboko te bino mpe bato mpe botoni mpe misolo bosungaka mpe bato te pasi oyo biso tokomona na kongo boye tokomona yango mpo na nini oka mpo tobotami bakongole nzambe kaka mpo tobotami bakongole toya nde bato moyindo Moto moyindo nde ndoki. Eloko nini congolais yo moko mpenza ozolia na nyei ozomona pasi oza na Congo mpe tala Felix kwatulu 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 na sani ya liboso amoni ntela mankemba akimi yango mpo ayebi lotela wana te atala nkwanga akimi yango yake koluka nde monteke Felix Felix Kabila boye kobalana babaci bino nyonso bokoti basase mosusu oyo oyo azokende na Senat boma 57 personnes Ah isako nkoyi na nga kilame o okila lokondo efa mpekato ba mama na ngai mama ajawa salama leko mama bambengi ba Djibril ba mama ya Congo basi ya nguya boya toloba te tosala front tobima deux en avant bandeko na nga boya tobima toza su na temps ya kobatama te toza su na temps ya kobombala te bandeko tobima babeta biso masasi tokutoku mpe basepela mpo biso nyonso tokufa tokoloba nini nazali kolemba te kobisa bilo basa basoda este ezali koyinda na programme bosha bateka mboka na yo te koloba ngo na kozongela te mpo bosi bolandi yango bandeko na ngai bamama na ngai Seraphine Luka bamama Vava mama Jolie Kiyedi la humble servante la humble servante na ngai mama Adele mama Mokonzi naza na posa na bino ingeta ingeta bapapa ki ino na ngai lipasa ya CMT live bandeko balobaka ndenge nini baprogramento angolano bisika nyonso bozali boza kolela na mai ya miso bafemme capable la reine queen Olga Lompinga na mokitengo Florence Patundu bino bandeko na nga botali bilili oyo boseki kiekiekiekie ndeko na ngai ezali oseka te na place ya koseka lelako na place ya koseka luka nano elongi ya nzambe ya solo ko bandeko na ngai biloko ekoki revelte biso teke tose repentir ya solo so toka bato mabe tolela ata moyengebeni moko soki azali mpe nzambe adelivre congo basakana na mboka boye tokoti na bowumbu kaka biso moko tofungoli bato polo te boya bokota ye Ah, Mzee Laurent Désiré Kabila, babomaka moto te, mais nabomi yo lisusu okufa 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 itengo makolo nyonso bakataka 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 na motuno mpe makila na bato mosusu bamela tala pasi oyeli biso okende kozwela biso Hippolyte Kanambe okende kobenga bato tala bino bato bazokende bino basoda bazotinda bino soki bokei kocontrecarre bamai mai bokufaka bino bato bazotinda bino bazopesa bino mbongo na bamoni ya Rwanda tala Ah Melki, tiela nga ata photo wana defile batala. Tala ba généraux ya mboka na biso. Ba généraux ba officiers bowaka ye bosombaka ye babelole. Bino ba officiers babengaka bino kinga kati. Ba officiers botelemi kinga kati bokomona photo na bango ndenge koleka. Kabila ke kopesa bango mbongo alobi botinda sikoyo basoda bakende kuna na est. Bino ba officiers oyo soki boza ba étrangers nzambe na lola omona mais soki boza ba congolais soki boza ba congolais bo rassembla bato troupe na basoda ekufaka basi na bango baofele bana bango bakolone baujana bino bamama basoldat ye bandeko na nga bomoni bandeko na bino nde bazotelengana te bomoni bandeko na bino nde bazotelengana te bopesa mibali ya bino conseil so bakomi kuna babaluka baboma barwandais baboma kagame baboma kabila na bia bino mpe basoda ya biso mpenza kabila atiaka bino te eh? Akoki mpe kotya bino te, mpo soki mpe ya Kabila atyaka bino, bozomona makambo, bafutaka bino mbongo te, boboma ye te. Bandeko na ngai, Kabila auta wapi? Felix auti mboka nini? Felix ake kolia montekela Kabila ye. Tala kosono basonaki, basali théâtre, bakongole boseki. O oh, Amerika di ceci, Amerika akokanga moto, Amerika akokanga moto. Ndeko na nga, nayaki kaka koyebisa bino, botika koyoka baaméricain, botika koyoka bafrançais, mposa na bango ezali ya minerai. Nakomi na ngai na suka, nayaki kaka na interpele bino conscience ya kotala, botala ndenge nini makambo esalami ya Baci mpe ezali kaka boye te. Nayebisi bino, o oh, Baci akoloba, Baci akotrahi Kabila, Baci ayebi Kabila, Baci atrahi Kabila, eh? Atrahi ye. Bandeko na ngai, boni totangaka mpe mokanda na enveloppe te? Bandeko na ngai, océan na bino mobundela ekolo Kongo ye yo, nakitaka na mai, nakutela babalene bareke, tobimi, toye kopesa bino bisakoli. Ndeko na bino akokimaka butu ntongo mpokwa, aza na esika kolala te, avandi kaka boye. Mpo na nini alobelaka bino bandeko bongo boyoka mawa te? Boza bato ya lolenge nini? Bato ya matoi mangongi. Emission na bino éveil patriotique, éveil ya conscience eyela bino, bolobela bino kongangaka butu moi, koloba ete bato baza basanguinaire, bakei kosomba makambo ya makila. Mboka eyali liziba na liziba, meliyo mai ya mundu, mai ya boye. Tokóma lokola beni, tokota, toboka mungba na source, tobima, tokende kobunda. Biloko ya kobatamaka, biloko ya kobatamaka, biloko ya kobatamaka. Ndeko ye, nani akolinga kufela moninga mosusu soki Yesu te? Ngai na yo toteleme, toteleme. Bandeko banga, nayeka kobeta mbonda, nalobi botya espoir na bino epai ya Félix Tshilolo te, mwasi ya Kabila. Botya esprit na bino na bamapinga ya Congo te, bamapinga traître. Bomoni bino moko foto yango wana, eza ngai te. Bango nakingaka ta nde bavandisi bango, bakozela mpe ya bango tour, bakende kosala lembo, bakende kosala lembo, bakende kosala lembo. Eh, Mobutu Sese Seko Kuku Ngwende Ozambanga DSP, basoda DSP, bino tu bokufa e, basoda DSP bokufa. Bana este, pasi oyo mpe ekomelaka bino na este, papa, bobima mpe te, ezalaka moko kaka kufi te. Bandeko, biso mpe tozokoka mpe kokóma kuna te, mponi kokatelaka biso abudia na nganda. Ndeko na ngai, bosala bloke, boluka bamai mai, bosangana mai mai. Bandeko na bino ya este baali te Sidi Kivu e, mboka oyo bino botelemi bamwana murenge, bino boali bamwana murenge, bino boza bato ya minembwe te, bino bato oyo boteki mboka. Vital Kamerhe burundais ateki mboka, Baci ateka mboka. Nalakisi bino mokanda yango, ezali banda 2010. Nazongela esu te mpo tolobi yango na ndeko na ngai Dosta, bolandi yango. Bandeko na ngai ye, bamama, bino bisika bozali ye, bokanga ceinture, tokanga motema. Bamama Faba, bamama Julie, bamama nango, bolembaka kosunga te. Mama, bolemba te, bolemba te. Ntango bino mpe bokosala bongo, bopesaka nga mpe mwa makasi. Te, nazalaki maladi awa te, nabelaki lipasa na ngai. Ingeta, ingeta, petite sœur propre Masola Fournier. Nazalaki maladi, me mama Fa bata osali geste wana, naki hôpital, nabiki, natelemi lelo, naye konganga mpe nakobunda mpe nakonganga. Ndeko na ngai Dosa benga, nakei, nabundi mpo tolobi tobunda yango. Nayebisi bino, nakomi na suka, nakomi na ngaka na suka. Félix baoma bato bawoli yo, Félix barwandais ba bandekolo te, Félix moyiba mapona ma Martin Fayulu, Félix, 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 Félix ka bibelo oyo mama na yo angolaise amemaka yo, ka mabele oyo mama na yo amelisaka yo, kaka libumu ozemi tata no atiaki efalaka 9 mois. Félix, nga mpe nayaka mwasi, nabotaka, naali mama te. Félix, nakolakela oyo mabe na télévision. Félix, okomona bolamu te lokwa yo na continuité ya Joseph Kabila Kabange. Bino mibale boyola poste, bokomona bolamu te. Kabila, mboka oyo eza ya yo te, mboka oyo eza ya tatolo te, ya mama na yo te, toyebi yo te. Boyeyi kokipe mboka, bosalaki likopa te ke kuna na Sankuru moyibi mosusu omende azwa azwi te. Makila ya mwana mboka Albert Yeka ekolanda bino, faya ekolandaka bino, bokozwa te na Sankuru wana. Mpe bana Sankuru e, nalobi ya batetela biso, toyokaka bino te, batetela mafumbe te, bokataka te. Mpe bandeko na biso, souffrance oyo mpenza, babomi bino, babomi bino, babomi bino, bomonaka yango te. Bandeko na nga bacongolais, tolala te, l'heure est grave, toza na occupation, mboka na biso ekangami. Bomoni bisengo ya Félix, mwasi na mobali bauti lembo, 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 lembo. Bango na babimpi bakolekisa biso biloko ya kolia. Bino bolei lima nkesa, tolei te, bomwa bososwa, tokoya kaka kolobaka mpe biloko ya biso ya mwana moliko. Biso tokokufa nzala, minerai ya biso mpe biso tobomani na nzala. Mpo na nini bato moko bakangami nango likambo te? Bandeko balandi, boboto eyingela epai na bino. Toza koloba pamba te, mpo tolingi biso na bino tozwa lisekwa, tolingi biso na bino totelema. Ingeta, ingeta, bana mvuluzi. Toza mpe suna eloko mosusu akoloba te. Bandeko banga, bomoni théâtre sikoyo. Yo congolais, bisika ovandi, lobelanga nanu mayele no. Sikoyo olingi nini? Yebisanga sikoyo, ozolela epai ya nani? Yo oza etike, etike alelaka pato te. Levier le mpaka, yo okolela la nani? Ao bomeka yoko esongo te na kankola lofokuta kwekela mbe elongo. Bama bato bawoli yo leka na nkembo fakombolo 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 kabila we kabila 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 we we kabila na mboka na biso kongo liaka biloko na biso tongolaka yango liaka kendaka wese sumbaka esumbaka elembolaka balembolaka o kabila kasi mokolo yali mokolo eyali Mokolo eyali, be Nzambe oyo na lola akomona ndenge biso tokonyokwa, bana biso basheke baujana, mibali baza na misala te, mpe oyo basolokele bamama militaire, boboya bopekisa mibali ya bino, bopekisa bango bameka te, mpo general ya biso akobikisa te mai mai kobikisa te. Omoni congolais oyo atelemeli azokosaka bino boyela baburude tofo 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 boma mpe biso ah, eloko tokosala toyebi nano te, me likambo mpe te, Nzambe aza na lola. Bino kasi ba occidentaux, bino bato bolobaki lobi Jifendele, bino bozoyaka botokolaka minerais, bomoni est kuna bino bokangaka yango, kasi boloba na makambo Kabila kosala bino bino bokomata liwa Mobutu te, bino bobomi Mzee Laurent Désiré Kabila. Bon eloko nini ezanga bino boboma Kabila? Il faut ka bopanza Lamuka, il faut ka bopanza ba Congolais, botindaka bango basala bino babuke misère. Bino moko ba bona makasi te ba soda bino ba Monique to yoka bino makambo négociation na Congo te. Soki botelemi toko tangola bino mitakala wana bino ba un wana boya abosaka eloko te na est miyibi ya minerais boboma bana biso boboma basi boviola bango boyaka bokotaka bobotisaka biso ba morphologie na bino bino bokimaka bosundolaka ba pakistanais bosundolaka ba américain bosundolaka ba tchadien na mboka oyo bosala biso métissage bo biso babelole na bino nalobi soki bomeki eloko bozokala boya kosala ya négociation na Congo Tokotikala bolumbu mpenza nano bino bomoni te. Bokomona mitakala ya modele modele ya bamama ekobima bino libanda mpe tosunamela bino na mboka bino boye koboma biso. Biso tokumbaka bazemi ya bana biso, bapapa ba chômeur, bana biso batangaka te, bino bokendaka kotokolaka biloko tala mpe nde basali bango self service. Bofa obwa babelole bokokufa na mboka oyo. Nasukisi na ngai mpasi na motema, mposa na continue na kozanga ata maloba mosusu ya kobimisa, mais esala bino nde mpasi peuple congolais, esala bino mawa bandeko oyo Moïse Katumbi apesi bino bambongo bosomba bampango awa, ezali mawa. Yo ozoteka kaka posomba mpango, mais mpango na loko ezalaki ya yo te, ekotekama mpe kaka buzoba mpo yo obundi te motoki na yo oyo Nzambe alobi na suyaka front na yo, soki ozwi okoyeba kobatela, mais oyo bazokabela nde kokabela mpo yo ozala lokola bolole. Okoloba sikoyo nini? Basekele bino me kosula kotanga komba bato yango. Moïse Katumbi akepesaka bino bambongo mbongo. Moïse Katumbi étranger, yo olei yango mpo na nini? Yango bino kaka nzala nzala, biso tokokufa nzala. Tozoloba mpo na nini? Mpo nini mpe tokoyi basomba biso te? Biso nde bakoki kosomba biso te, to mpe tokoki kolinga mpe mibali kuna te. Twakali basi mabe to bilongi na biso etengama, toyoka basi kitoko mpo bimbo moni ifoku yo moto me toza na tante, tozoka pasi ekolo pasi ya mwana omelisi mabele, okomona ndenge azotelengana yo moko mama ozokoka te, improductive, ozokoka te osombela mwana olipa ntongo te. Sikoyo mboka nini obino bozosepela? Tala Félix, kasi sikoyo yebisanga, batala baswanaki baki bambanda, batala basalaki bino théâtre te. Yo congolais oyo okotaki na jeu oyo, sikoyo lelo okoloba nini? Merci, Nzambe apambola bino. Na suki na nga awa, merci na Kabuya l'homme puissant, nayeka kointerpeller conscience no moto ozolala. Merci na Kabuya l'homme puissant, ne change pas l'équipe qui gagne. Merci mpenza. Na nsima ya caméra ezalaki Kabuya l'homme puissant mpe aza cordon na biso. Vraiment Nzambe apambola yo, vraiment bon rétablissement. Merci mpenza na bala pembe mobala asukolaka na miliki na montage. Merci mpenza na assistance ya Mariam Bambingi Badubré. Merci na Chemin Ngala Mulume mwana mayele. Merci mpenza na l'homme du président, soda moko oyo abatelaka océan du Congo mpe abatelaka océan de la presse na privé. Vraiment bosabonner massivement. Merci na bandeko nyonso, bamama bobengaki nga, vraiment na posa na bino tosola, parce que toza na posa ya katuku bianza bisika nyonso bozali. Vraiment Guy Mapendo wa bolingo babakiselo de la reine Guy Wanzani Molonga na Sylvie Mwamba. Merci mingi na Innocence Oboli Potiolo. Merci mpenza na la reine Queen. Merci na Paulina. En tout cas boza ebele, bon vouloir nga te mpe fona bwakaka bango mpo bavandaka mpenza boye neti Adele boye avandi mpenza, bamoni kaka te la humble servante amoni te abi aleka kuna abwakelinga mwa 200 po moto ya bongo ata bino moko mwasi ya mbinga mama mokonzi natanga ye te, bosilikaka te, fo natangaka bongo mpo bango nde bato bapesaka nga lokola camarade na nga Nadine na Toronto. Mama vava akoti likambo nango. Ah, la humble servante, la humble servante, mama mokonzi Adeline fa na yo, Adele nanga oleki bango, joliki ye kitoko ifoku yo moto nalingi bino mingi, boza vraiment ebele. Hey! Bakoko ya Lumumba, bientôt nakozala bango aline. Vraiment bakoko nyonso ya Lumumba, bosali nge esengo mpo nabengai bino vraiment na nzela ya Guy Mapendo, eh, wa bolingo bobakisele de la reine Guy Mapendo. Yebisa bakoko ya Lumumba tozala bango na ligne. Merci vraiment na mon directeur ya recherche pe stratégique Papi J. Merci na sango mokonzi baka bémission na nga bino nyonso, babezu bezu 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 bezu, Florence Matondo Bido babwa feste na bino nyonso. Vraiment tokokutana na bino, bye.